bonsoir à toutes et à tous. J'espère que vous allez bien, j'espère que tout va bien. Si c'est la première fois de me regarder, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Là, c'est la vôtre. Tata Monsi Yaban Ebele, Maman Leki Yaban Ebele Makasi, Mona Suka Yabayaya Nae, autrement dit double brassard. Je vous salue partout dans le monde. C'est comme par hasard, tu tombes sur ma chaîne YouTube. Bienvenue sur ma chaîne. Merci les amis, merci la famille. Comme on vous avait dit que s'il y a un petit souci, tu vas toujours quoi partager. Ngai na bino elongo, to analyser ba sujet makambuni o tozo mona o ni ezo pesa passe o ni tozo sepia na ngote vraiment makambu ezo leka moi ebele ezo mata ezo kita to baki pourquoi pas to ya to lobela na aide à ma TV na yebisa ki bino déjà tata moi sa bana koya to ko vana vraiment na plateau pour que to panza teke to panza pena teke to lobela vraiment makambu oyo à long et à large makambu o tozo mona ngo vraiment kito côté oyo ezo sepelisa te bandeko. Voilà, là vraiment j'en profite vite fait na pesa balandinyo surtout déjà aide à ma TV mbote famille Malunda Mobimba mbote maman Sylvie moi je vous salue maman BBC na kati ya Sudaf mbote na maman BBC Mpoi mbote maman Kati Océan Espace mbote na yo la neige boucle je te salue. Je salue maman Congo Liboso, je te salue maman Moupepe Lukoki, pourquoi pas maman Congo, maman Congo, voilà maman Congo, sans oublier maman Mboyo na pesi bino nyonso mbote papa Patunzuzi mbote na yo esika ezwami yo na bosa na te mère des garçons esika ezwami yo sister ba salutation na yo. Merci, voilà, tout les cas vite fait, casa de Panama ya ba casa, ba lobi père, la ville est calme, net na film, eza bongo, voilà, Nadine Kimanga, Chou Kimanga, love, na lela yo, toi tu sais, maman bandeko, elo oni ne yo kovanta tata mo sa bana lobi na lekai ka moi vite fait, tellement nazalaki na se, tozalaki kusakana ndeka bana koma kaka soki ete bo bana besoin ba sakana, tu vois. Il est que moi vite fait mais tout y est pour tout le bénani. N'est que le bénani des sujets. Na banana sujet à maman Chako et puis to kosu ki sa na makambu auto zomona na auto comment makambu auto yoki par rapport ya matanga ya papa Joseph Bissalo. Voilà bandeko to eto lo bénani. Biso nyosu to moni toyebi ke maman Chako atiki biso pe ya son âme eza pasi mingi ya kobungisa artiste lokola maman Chako vraiment pe à son âme epesi pasi nga na koloba boye na kobanda na leki ya petite sœur ya maman Chako soit disant petite sœur o azaki na maman Chako bakende na maman Chako na hôpital ndeko maman na minute okufeli toki kwa vouloir yo te mais il faut qu'à toloba parce que ce n'est pas normal. Comment se fait-il que boyena maman Chako depuis 9h du matin jusqu'à 14h azozwa soin mon côté bayambi été jusqu'à ce que mutaso kokasu koloba te parti oyo ekangami vous restez là otikali wana soit disant lokola hôpital wana basinya vraiment bandeko bolimbisa makelele bana. Excusez-moi na zongi. Voilà, soit disant hôpital wana bazwa comment basala enregistrer ba comédien na biso na hôpital wana bazoka baswana bango kuna et na kokoma kuna na hôpital wana il faut ba pesa ba soin et pas maman Chako. Il paraît-il que ba docteur bazala quitté ba kei réunion eza ndenge biso toyoki ba docteur ba kei réunion moto aussi maman Chako azate maman Chako atikalaki wana souffrance azolela parti moko azokokate parce que azokokate voilà et moto azokoka sukolo bato comme ça kana basila komi kokoma ndeko maman Chako jusqu'à ce point ndeko na yo grande sœur na yo azokoka sukolo bate akomi ka kokoma yo bino famille bosi botikali kaka wana bozo sala eloko moko te lokola balobaki que
place wana ezali to matisa moi boy pardon parce que balobaki que hôpital wana bapesi yango bacomédien bazwa basoin na bango wana mais ntango bino bomoni que depuis bayambi bino bien te depuis que boyaki wana qu'est-ce que vous allez faire eloko nini réflexion nini ya liboso oyo bino bokokaki kosala pour que bosauve maman Chako parce que moto azoyoka pasi elle est souffrante bino botikali wana lokola hôpital wana balobaki ke bango awa bandosala bango basoin ofele botikali wana ata kutu so mbongo ezalaki te pour que bokende ata bahôpitau mosusu pour que boke bahôpitau mosusu bongaka bokende intervention ngai ebimaka bambongo mike ngai emona nango kaka ndeko ya maman Chako. Parce que moi je pense que ceux qui ont la place wana ndeko nanga zo souffrir bon na moni que place tozali wana solution zo zo amate non sala ni tozwa ndeko nanga ezwa taxi po kuna Kinshasa toyeba taxi na moni kutu ambulance mema maman Chako na ndenga mabete tozwa taxi tokende hôpital mususu pour que ba traiter maman Chako parce que na mona nanga été du jamais vu moto asa komi na ba soixantaine d'âge bino bokei balongole minu misato s'il vous plaît minu misato minu ezaka ekena na baner balongole 3 minu et retour wana on dirait c'est pas infection déjà c'est côté qui wana je pense moto azoyoka bien te depuis boye na ye wana bazoyamba bino te badocteur bakei na nini oyo bino bofandi wana bozozela kaka mpona badocteur wana oyo hôpital wana kaka ya baindien so ya bahindu eya esimba maman Chako entre temps motu azosouffrir ndeko ya maman Chako nayebi te place wana kilo ya ndenge nini yango wana et après maman Chako akufi so na 14h mama Bipendo aye koya mama Bipendo aye kocha makelele nde komi basimba yeba bazongisa boye olobi ata soki Novalgine soki aspirine bapesi ete bozalaki wapi pour que na minute apo tovandi pena 9h 10h 11h 12h 14h donc 5h du temps 6h bozalaki na temps ebele temps bomoni ke 10h eloko moko échanger te bozwi taxi bokei place mosusu tellement ke biso bolingaka place ya babiloko ofele omoni place esukeli bino bomoni place ememi maman Chako ya biloko ofele toboyi te ke ezalaki assurance ya maman Denise asala kuna donc toyo basomi bato mosusu bakoma bo basimbisi maman Denise touche donc tozoyeba te qu'est-ce qui ne va pas na Congo na biso kote kuna batia makambo bana classe ofele bato balingi te toyoka kaka oyo te bakuna kutu bazolinga te finalement bolingaka nini le Congolais finalement tolingaka nini na hôpital batiela biso bopito boye bopito yango bali koyamba bato te nazoyeba te soki présent na biso ntango ozopesa comment bopesi loi moko boye me baza koexécute nango te tozoyeba te autorité yango oyo bango bazobanga te wana tozoyeba te pourquoi ça ne marche pas. Maman Chako akufi mobesu kaka boye pona négligence moko boye ezanga tina tomona na Europe obike na Europe awa makambo mosusu tomona na Europe awa soko tali na bandeko na so nde batikala na baafrike bongo donc oyoki na maolobi seigneur na soki moyen ezalaka mpena kokumba famille mobimba kokumbi mpe famille toye na bango na baeurope parce que ozomona yo moko okei nanu na hôpital na baeurope awa na bapoto ozomona ndenge munganga ye moko ndenge ndenge bazolandela soin na yo ndenge bazolandela soin na yo oteli bobi me non biso yango toza na lifeloto nini nzambe nde nayebi ntongo naboti Teresia na lala pena kaka boye ako nde ezalaki ya na vana bota batension nde bandeki kosala deja bi bango nyonso to ezalaka basi basignale na bacarnet na biso wana ntango nazobota kaka ko na bafatigue wana na nde bazwaka mwana bake na ye bazwika bilamba ya Terese bake na mwana batiki nga na lala pongi donc lokola ezali problème ya tension omoni batieka attention maître ekangaka yango moko automatique kuna ezokoma batiki butu mobimba na lala pongi emoboka so naoki mwa libumu boye omona docteur aza wana permanent azokolanda olobi nini azolanda bopesa tonga boye epuis na poto na mwa te mpesa babeta batonga pamba na désordre nde tozala na Kinshasa na biso
bopiton mpe basenga bambongo ya seringue bambongo ya bagan oyo pesa no mbongo ya fiche oyo depuis na ya poto no nayoka lisu makambo nabosana makambo wana buzoba wana pesa mbongo ya fiche somba gae somba seringue kisi boye ezangi na ndenge nini depuis nalalaka bandeko na ngai naye kosutuka ntina ntongo nango bango bavandi kaka na mwana ti baye kolamusanga babi okotambola tu peux marcher bana essaye wana kaka naokita te nite bango mobonene na ntongo baye basokoli oyo mpena bie mpe bapompe donc ozomona koza à l'aise opesa ta 10 francs te me nyonso to baosala ome na kongo na biso nayebi te na bahindu baindien bachinois banani na kinshasa na biso bamonaka bango kaka mindele babangaka bango bacomplexe ezanga ntina toza bacomplexe moko du jamais vu nanu namona complexe ya bote na kongo na biso bomoni bien eloko ezosimba te bodeplace na mutu liwe mama shoko ekeka ndenge moko na mama na biso sœur Marie Misamu paix à son âme oka vraiment triste nouvelle ale bino bakroni fuati oyo bosala batumba ku TV bandembi TV batondolo TV bakumpidi TV bamatungulu TV bokufili mama Shako mama ode eza bande kosepesa biso abanda théâtre kala bojua na ye boza na courage bino bato bofungola balitungulu TV bamuskadi TV baonyo TV ai TV bandunda TV bamatembele TV boza na courage ya kofilme kaka boye loka basoda baokende nini okota mondele babiso bazokima mbangu kaka boye kota boye na batelefone na bino mpoka bozwa mama Shako bozangi mawa bacomédien bato bakoloba oyo bazoloba na biso bango balobaka na biso tokoloba parce que tomoni ezalaka te nazongi su na ndeko ya mama Shako yo okufeli ndeko na yo ya mwasi sœur na yo grande sœur na yo okomona ye lisusu te bokomona naka lisusu te mais oza wana koloba korepondre na baquestion bomoni hôpital oyo depuis toyaki na yo moko depuis boyaki bazoyamba bino te bazokipe bino te loo nde nga kosala eloko nde nga kosala nga kobenga bato mosusu basala mpena mama Shako boya ça ne va pas namoni solution eza te to déplacer basala bongo mais sikoyo mama Shako akufi yo noza otema na caméra oyo mabe oke na caméra oyo mabe explication bomoni basini na bango batie kuna basini na bango ya formation ntongo bokotaki na basini yana omonaki yango te ndeko ya mama Shako oyo yaki na mama Shako yo mona basini wana te ya baframason ale mama Shako akufa komi basini na bango ya bandoki boye na boye patati patata mona kongo tozokufa na banini na biso moko na baerreur na biso moko franchement ata kutu to ya kokufa ngo ekoma nango na kongo bongo mais quand même il faut essayer place omona esimbi te bodéplacer nanu ozanaka na bakamera kaka boye koloba bainterview yo moto okufe ndeko no vanda na se oza na droit korépondre te estce oza na besoin ka yo foloba okozalaki opesi explication mpo nayebi te ngai nakufe ndeko na émotion bato baka otunanga na kamera okokweya kuna so wapi na ntango wana te nga to mama biso akufa ntango bazobenga donc na ndenge nabwakaki telefone kaka nde nazalaki na silip na nga na soutien nde nabimaki na imono na ngai na couloir mbala moko oyo eyinda mbala moko na bagrand frère na nga tokutani eyinda na ngai nazalaki nango nayeba su mpesa okende te na perdaki contrôle mais oyo oza na courage baka kotuna baquestion ozorépondre mama na biso ata yo moko
na bino boto bozala ba Kumpidi TV, ba Matungulu TV, ba ITV, ba Ndembi TV, ba Poiron TV, ba Oignon TV, ba Rognon TV, ba Poivron TV, ba Aubergine TV, ba Wangila TV, ba Mbika TV, bozaka ka boye boye komona événement te. Bino na minute bokufeli pena mutu bokufeli compte okufeli biso nyonso tu, mais bino nde bobande ko jouer na maman Shako, boza batu bovana na se, boza batu boza na courage, boza kaka boba miso ka batu baye ndunguzi tende, boza na force ya ko filmer, boke ko filmer maman Shako tina ambulance nde ba fini qui est drap franchement. Makambo bino bosali ezalaka te na niveau papa Elombe a remarqué makambo bino bosali wana. Papa Elombe esali un choc, asa choqué, amoni vraiment que bosali makambo lokwa ba sendi bo excuse ngai. Po amimoni pe que tela maman Shako ndenge niveau bo sala donc amimoni pe que un jour yebe soka tiki mokili o akolo nzambe bokoyaka na ba caméra na bino wana kaka boye po bokotisa na ba ITV na bino. Ba caméra moto boye te bo filmer po bokotisa na ba ITV na bino na ba Muscadi TV to boye te na ba Celery TV. Mais boza na batute boza na batute bo engagera batute. So bona batute neti ngane na za bona minute nazo travailler na ngana nga moko. So na mona kufeli être cher. Yanga na vandi na za ko obligé bazwa ngai kaka image pe kota na chaîne. Oui soki na okokota na chaîne ngai za na bato bakozwa bazwa mwa ba bilili na bango ba cheta mso ba opesa nga après. Mais na za nango besoin te na minute na za mutu na fana na se na koloba te. Ezalaka bongo na logique des choses. Mais bino bobungisi ki bo moto. Bobungisi ki bo moto likolo ba Kumpidi TV na bino. Likolo ba Poivre Noir na bino e ba Poivre Noir na bino TV bo fungolisa wana. Bozaka bo ele moko ya kosa leka maman Shako to bote ko sobo bo manzoto sondeni no to ngi to mona attitude na bino ke bo kufeli. Parce que je ne pense pas que c'est ba famille na bino ya soponde bo ba toza famille so ba famille na bino moko famille na bino moko vraiment oh ya bino moko to ntimite ke bo koza courage wana ya osimba caméra bino wana kota mondande eyule kaka boye Barcelone a kufela yiki papa na e bino wana na ba caméra na bino wana soit fikaka ya ko filmer pour que ko tshela ba Musaka TV. Bozo filmer Barcelone pour que bozo image e kota na Avocat TV. Ba Avocat TV officiel fungwa ba Pai TV officiel fungwa ma. Bozo kipe lisusu te ndeni bokozo Barcelone a ko bino wana surtout bosaka image boy. Kote msu netika bo zwaye kuna na nino imono na ekuna na se monana. Eza gentil te bande kwa théâtre. Apoto boko kendana bake ko kuna mama Shako bino na boke ko vanda na banganda. Bovana bangana bokomi ko dia bozo na masange bele ba soupa pilipili pesa nga kabunde lala bacha pipila pusa ba kata bina matungulu tibini maki yaka mwana maki yaka ndebasa mwana maki bacha maki anga kata bacha pipila poussière mwana nguba wa bovandi bobosa ni même ni do mena minute bozaka mama Shako mawe bina lokute zanga tina bata théâtre bozanga soni boyoka soni te boyoka soni yo mbila TV ngo il faut ka bosala makambo bino bosala wana bambila TV na bino so bozui batu bo ko engager te ou bien otiki parce que okufe ya motuya loko bino no bozui bambila TV na bino bozui no bato sala bambila TV te officiel bino moko bozaka ka bomé bokufeli franchement bo mitema mabe.
Boa mitema mabe c'est regrettable makambo bino bosali. Oh biso sous ton moni biso sous ton bite oh eleki trop c'est trop. Vraiment za mawa mingi pesi pasi makasi na comportement na bino. Bozala mikolo bokola makambo susu za te kaka biso foto ko pasola batondo boto ka koloba ka boye. Et c'est donc mo bo la automatique na bino moko bo vandi bo bien te et so pa biso to sa bo point nini. Mais bino loko boza musaka TV fait kota ba vidéo bo so ba view na bino. Pona mbila TV ekota nino kokoti TV ekota vidéo. Eza pasi pe mawa. Mawe sili bino bosili charisme likolo kaka ya bakumpidi TV ba ITV. Bobi ekomi shida na biso etali biso te. Biso etali biso te biso Céleri TV officiel il fait kota. Linyoko TV il fait kota ki Kalungu TV officiel il fait kota vidéo. Ya mama chako to ya songolo pakala. Ya mwa bo vandi bo komosa ba polémique à la con makambu ya Beckham. Na koti sko na sujet ya deuxième sujet ya Beckham. Na lobby ba songi otoki ba voice na bino oye bimi ba songi bo vandi bo solo ba comme quoi biso to yaki poto compatir bembe koreke ba kenango bi pona ni ba sali bo bakimise bembe na ndenge nini. Beckham asali boy na lobby boy to sola non bien. Est-ce que si on a se trompé te Beckham aza mwana suka pa na bango ou bien si je me trompe pas aza mwana suka nde to mona biso nyonso tout okufela neti nga naza na droit na loba parole moko bo devant na toza na papa leki na biso neti papa Joseph wana aza bandeko na mibali ta mususu ba Beckham babenga papa kulutu to ba papa leki baza ba mama leki to ba mama kulutu bazali ba yaya donc ekoza ka Beckham muto akoza na parole ya koloba na kati ya famille na bango pour que parce que yene muto aleka na télévision de quoi yé muto aleka na télévision yeba ya mokimo mbasajo aza na monopole ya kokitisa loi na kati ya famille na bango non. So biso to mona ke Beckham na ndaku na bango to biso to mona ke Beckham star si la star mais na ndaku na bango aza mwana aza na ba limite na ye ako place akokota mutu na place akokota mutu te bandeko. Il faut pas te confondre ba makambu to mélanger nyonso tout te bandeko s'il vous plaît. Et na minute mutu akufeli papa na ye akufeli papa et puis écoutez ni sous na makambo mama chako pese double choc bino bo vandi na ba kwe kuna bo bandi ko sa ba polémique à la con comme quoi ba uniforme na soto to na ngati le bino bo tonga ba uniforme na tuni nanya tindaki bino bo tongisa ba uniforme ya nini yango ya nini ba uniforme bino bo tonga ki bo sana ngo nini po mama chako yena kuta sana no bakunje te bozanga na ba téléphone na bino bo ke okoti na ba Pai TV na ba Kokoti TV officiel na bino. Excuse-moi. Et là on la teke bozanga mawa siko ya papa Joseph wana nde bino bonga bo ko lakisa mawa. Nde bino place bo l'acception ke bino bwana mawa. Mama nanyo mama makila otiko kufa. To mona bino bose ba défilé on. To moni bino place bose ba défilé bo ko sala ona ki songi bo ko sala bo tonga. Mama makila kufi kuna koma ki ya ko luko e ko ba réunion e po ni ba se bote photo sa nini bobo. To mona te place ni bo sala ba uniforme pour la mama makila. Donc comment ko tande bilongi place ni bo tonga uniforme na place ni bo tonga uniforme te. Ah oui? C'est une vérité. Si on corps baké na corps ne ba sala programme na bango la famille corps elonga 8h du matin. Biso nde to sala boye ba congolais to so ba bi 8h c'est que 12h.
so babi 12h 5 18h siko boye na bino na retard bokomi kwa kosala bapolémike ya lako botemi na bakwa comme quoi asali mabe biso toyaki bosi boyaki deja koassiste ye ntango corps ezalaki na morgue bobande koya kuna bosala badefile na bino boye kotala ye na ndako na bango ekoki c'est bon so mpe bake kokunda corps bozangi esali nini tolandi kuna na cimetière tolandi na cimetière babengani biso cimetière monene bake kobengana bino na cimetière boni mpe lokuta makasi boye ko bandeko so likambo eza te babengani biso tolandi na cimetière kuna babengani biso boni boye bilobaloba mutu akufeli papa na ye bokotika ye na okimia te oyo atindaki bino boke kosomba bauniforme nani bauniforme bolati eti ya bafete ya bamariage oyo elekileki ekoki te ifo bolati bato bauniforme ya matanga bango mona famille na bango moko ya babeka mbomoni mwa place batongisi bauniforme mpo bino botongisa bauniforme boya nango soi-disant signe amour wana signe amour boza signe amour mutu akufi ya bino moko kutu proche na théâtre bobande kozala ntongo midi poko bozotourne na ye mama chako bozofilme bokotisa kokotisa na baninyo baseleri tv boke kokotisa na bapondu tv officiel na bino bozofilme ye mama chako bozofilme ye bozangi kutu mawa boke kokotisa na bafumbwa tv bamwamba tv boni buzoba boye ko boni buzoba boye bandeko ya théâtre botika bapolémike place polémike eza te na miniti oyo bato baza na mawa moninga avandi na se bolinga boakompagne ndenge avandi na se ti mokolo ya otelema eza teke susi yango ya bino bozobetela biso ntangwa tomona kaka botongisi banini oyo botongisi bauniforme bolandaki na cimetière apo bokefana na kwe bomeli basupu ya pilipili boke mwana nguba yaka mwana maki tiao pilipili apuse aboni buzoba boye kimutema mabe na notene bolakisi pa mama shako po boza na babezo donc eloko kutu mwana moni ndenge eza na balobi susu ndenge eza wana estce Beckham ndenge ezaka mpona baboyi biso tozala po estce ye na chaîne na ye bakokotisa baimage ya ninyo ya papa Bisalu te papa Joseph te ozala na répondre bino soki bakozongisa yango soki bakolakisa image wana estce bomoni place Beckham ye moko aye kozwa baimage pour que aya ati ye moko azofilme boye na matanga ya papa Joseph mpo ake kokotisa na chaîne na ye estce bomoni ye na tuni nde bino lolenge bozosala na bokufeli me bozaka boye donc eloko esala bino susi bozalaki na besoin boya kofilme mpo bozwa bamatosi boke kokotisa na bawangi na tv officiel na bino oui eza bongo donc pasi bomoni ke torate baimage faye tozwa toke kokotisa na misili tv toke kokotisa na madeso officiel tv na biso eza nde ndenge wana e alors botika bamata kita na bino na bosala bobanda kutu te parce que biso babakuki na miso toza na matanga toza na besoin oloba ebele te mpo tozalaka ntango matanga ekesila apo ntango tokoya ntango tobanda ovanda boyebi mpe ndenge elekaka alors boarrete babuzoba na bobandi bapolémike ezanga ntina bakende kokunda corps na bango eza ndenge babongisaki ndenge bayokanaki na famille ke tokolongwa telle heure pour que tokóma kuna na telle heure bakalcule peut-être ko ezoya bango 2 heures mpo na le na 2 heures à retour tout est calculé siko bino bolingi nini na kati wana so bake kokunda bino borate kasi bofandi kaka na lupango bokomi ozela retour ya bato bauta cimetière baye kokuta bino wana ti bongo te ifo ka boke kotelema na bakontema mikusa eleka bino na kotonga mokusa mitema mabe mikusa bopasola batondo na minoko mposa kaka botonga te
posa kotonga eleki tina mutu aza na matanga bokomo lingaka bo créer ba makambu elo nini na bino bolingi bo créer bobo ndo créer ba polémique moko ezanga tina ezanga mutu na makolo entre temps toyebi bino mo bolingana na bino te boana bino mitema mabe tane bosaki mutema mabe na matanga mama Shako bozanga soni ba comédien bazanga charisme makaba ba TV open ndenge yeli bino bo sutu keli yango bokomi bo sutu keli do boliko mona eloko ya mukele kate do loko ko rene kene bino bolobi niet yuvunu biso muteme ça biso bien te fallait ka to filmer biso moko poto kotisa na ba mwamba TV officiel na biso eza soni ba news eze belebele po bokotisa banganga TV na bino officiel ba bomoni te kaya ba matanga o bato bakufeli bazana ba pasi na baona mitema ba comédien boyoka soni esopi bino makasi parce que nga na tel ka papa lombe na ndenga ye koloba donc c'est-à-dire que aza choqué na comportement na bino bolakisi eza soni bandoki apo bofanda boke bobandi kotonga elongi wana poka tomoni yango to ozotonga wana botika na bino poso bobandi botoko banda kwa kovandela bino bondenge tata mwasa bana vandi bo ngamo tata mwasa bana bakuka tongo epi na koti susu bobandi koloba bomoni bato bakote makambu ya ye na sor na ye boye na boye mateke kitaki siko bangwana oui c'est normal so likambo ezali ya mabe tomone mabe ezali foto ya toloba so passer likamba bien to ya toujours koloba ke toujours ndeko mwasa na sel likamba bien to lobaki parce que makama mabe loba maki mingi balikunya komaki mingi yango to yaki koloba so ki ndeko mwasi wana place azali ya mivandisa moi pe na conscience ne que ye moko komaki se comporter ki mabe so ka se reprocher na likamba ba bongisi to yo loba te to betele toujours maboko tobetele maboko biso so tomona nana mona ke falon bi toto wana ndenga bande ko manke be kampampa na mona ki yango te na ona blandine wana na mona ki te biso so tomona ki et alors pourquoi to ko ba ke bato ba kota ki to kota ki yango na to kota ki yango bien makasi so tomoni mabe mutu moko lobi na enseignement mabe to ko koloba so pe babongisi bravo mabete bravo mais mutu na mutu mwe ayebi asana ba limite ne place ni akosukela ayebi kete muninga awa linga boete muninga koto alinga boete to sukela awa point bar boya ko rappeler so makambu te so pe basala ki boy bomoni na boy bayoka ni te mutu mo pete ka souhaiter que bekam kende ko boma mutu non mutu asala ki bonga zate zaika que to loba ki likambo to mona ki ya mabe ba acte ya mabe to mona ki ya mona to yaki to lobela ki soki abongisi ndeko mosa bongisi to moni pe côté na biso soki ndeko mosa ba ke mams pe azan be erreur na ye to boito to ba ete que mams azan mo santu soki be erreur na ye ezali to ko pe toujours to ba ke mams ko to pe baba ki to sala mabe to bongisa koto mams koto pe to biso baba cook to bi koto mams chabo esili nango esate ke to ka bwa ka matisa ba mbabula nde bolinga bo matisa poto bolinga bo matisa ba mbabula nde bo matisa biso to kwana bakoni oui to wana bakoni to ka to chebo libana nde ka mo ezo yingi ezo takate ya biso libana mikolo moto pe ka epeli et alors bo arrêter bo tika buzoba na mito to wana matanga mams akufi mama Shako akufi biso ku toza musika bo totala bango na télévision totala bino na télévision toyoki souci toyoki pasi ya mama Shako mais bino moko boza kutu kuna te bolobi kamunuko biso te eza mawa eza pasi mingi bandeko na ngai eza pasi boluka bo changer s'il vous plaît boluka bo changer bo tika ba buzoba bokola soki bomoni ndenge eza bo biso to kufeli mama Shako azalaki vraiment maman na biso tozalaki ne et puis tala age bandaka théâtre
age abandaka théâtre biso na tobotamaki te toye kokuta mama Shako azojoue wana biso bana mike tozotala bo toza mpe bana ye mpe kaka mwana moke sikoyo bomutu akufi bino nolo bovanda franchement mawe esili na mitema ya bato bateki molimo na satana bato balobi ke tokoyoka te biso likoya balamer tv na biso officiel il faut tofilme mama Shako ata tokufeli tofilme mais eza soni eza soni makasi bandeko esali bien te makasi esali bien te makasi toye kobela bino botika bizaleli oyo botika eza bien te ezosopa bino ezobimisa bino ki motema mabe ezobimisa bino ki bondoki apo bokoloba ke tozalaki na susi to papa nini obaki kokunda ye biso mponi elongi boyenga bosala sikoyo so mpe boyaki kokuta korongo ya papa Joseph nde bonga bosala nini bino nde bonga bokoma Jésus nde Jésus alamusaki Lazare nde bino bonga bolamusa papa bonga bosala nini likolo nango elongi bonga bosala bino bonga bolamusa papa bolamusa papa Joseph boni mpe boyeko boni boyoka mpe soni te bovai mpe na kwemo bobanzi bino mpe kotonga bozanga soni totongisi bauniforme uniforme nini botoyedi kambo esengo ezalaki uniforme nini yango botongisa boziamuko bokokufela na bafamile na bino oyo baza proche nde bokoyeba ntango bokolata bauniforme yango soki obanda kotala yango apres uniforme oyo natongaki yango mpona ntango songolo pakala ya famille na ngai so eza kitoko makambo osala soki yo moko ndongo oza nani ndeko okufi yo moko so tomimonaka kende nakufi baninga bazwi bakamera na bango baninga na biso ya travail bazwi bakamera na bango babandi kofilme ngai ye nde nakufi so tomonaka nasi me tomiregretaka nde tokufaka bongo c'est-à-dire so tomimona bongo ata mama Shako place aza azoregrete et alors eloni bino bokoregrete kora papa Joseph ekei mpona nini basali boye mpona nini bazongisi boye mpo bosala nango nini mpona bosala nango nini eloni bino bonga bosala wana eloni bonga boaporte esopi bino bandeko esopi bino makasi bochange esali bien te makasi esali kitoko te esali propre ata mokie te tobeki tokoka koloba yango mpena makasi ya haute voix mpo eyokisa bino soni esika boza parce que trop c'est trop bobandi kotonga moninga oyo si botongaki wana ke esalaki bozongisi boyebi makambo botongaki oyo ebotaki makambo mpona bekama boyebi makambo bolobaki okutaka na bino mo bato ya théâtre alors boarrete buzoba boarrete moninga akufeli botika ye kimia botika ye tranquille soki mpenza boza mpena bolingo yango solo kasi ndenge nini eleki boye ale bokende kozwa ye boye na essence na bino na voiture bobi tokende nao na cimetière nga nasalaki dernier hommage na nga na papa te tokende ata na tombe na ye nakende ata kosincline kuna mpo tondima bino mpo mpe bolingaka esika etulu kuna bato ezali mpo tomona ye kuna kingani kuna ye kuna kingani apa boprofite boke kokotisa na nini oyo ne Pinard TV officiel na bino bosali ebele ebimeli biso boyoka ata soni te biso foto ya koloba na bino bokoma ata mutu akufeli na ye bino na bokomi kaka kotuna mutu bakestion pamba sikoyo ndenge nini mutu akufeli bolinga répondre bino nini s'il vous plaît borespectaka mpe na bato vraiment yango wana nayaki tosolola esali bien te ndeko ya mama Shako okufeli ndeko na otika bainterview pamba miso makasi okwa moto alie ndunguzi tende koloba na koloba ezosala mpe bien te ndeko ya mama Shako
tika na ba interview wana ezanga tine si toyokaki oexplikaki déjà c'est bon ba o botikali bokende kozwa soin kuna pa ba indo yango so ba ende yango botala conséquence o ni mama shaka kuteli nango botala problème ni mama shaka kuteli nango parce que bino lokwa ba pesi no place au fele bokendaka ninyo so omoni kana yo eza grave bazoyamba oto otingami ka place na parce que yo kofuta mbongo te eza ofele tala makambo tokoma omona vraiment pesi pasi vraiment bandeko balandi surtout aide à ma TV na chuté na komi vraiment à la fin et ça qui kaka analyse moke o maman li ka bana remarquaki alobaki akoya vraiment to sola to vanda ngo to panza ngo teke na kati ya aide à ma TV vraiment ezalaki plaisir mingi ya kokuta na bino lisusu na poko lelo na si tomonani à la prochaine émission mbote na bino nyonso tout madame Fernande Maïmouna depuis la Virie Châtillon à Nathalie Maïmouna coach autorité morale na zonge lisusu Gétrude de Moulamba madame Kiseki mbote na yo Izet Odia mbote na bino nyonso tout Emeraude Kabe ya Mpindi mbote mon vieux Christophe Ikola, mon vieux de Ndoukoussunga, mbote na bino d'ici là, restez branchés na Aida Ama TV. Bye bye. Tomonani, soki nzamba lingi tokomona na susu prochainement, toi koloba makambo ezebele. Toi na koya turo. Omoni likambo ninyo, toza kuna sijan ngote. Mais na koya tokosala ina ne kaka makambo nyiki. Ha, na koya. Merci Nabino, bye bye.